Alaso ya Matadi na province ya Kongo Central na cadre ya campagne électorale na ye elobi eleki, Son Excellence Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo Fatshi Béton Mukwa Ntombolo d'Afrique, candidat na propre succession na ye numéro 20 ya bana mboka, akitaki na Kongo Central. Tika nayebisa bino keyindaki mabe, plein à craquer. Opesi mbwa, mbwa aboyi. Liboso ya foule immense, Fatshi Béton asololaki boye. Misala ekufi, tomoni baport ya Matadi, ya Boma ndenge ekufi, tomoni chemin de fer ndenge ekufi, misala nyonso eye kokufa. Kasi nazali na basango ya malamu ya koyebisa bino, c'est que misala na port ya Matadi ebandi kozonga. Mosala na chemin de fer, kobongisa chemin de fer Kinshasa Matadi ebandi. Etikali kaka tocontinuer misala yango lokola na port ya Boma to kotonga port ya Banana. Na bakote wana, boyeba ke bamisala mpe bino bosengi misala, misala mpe ekobota ebele kuna. Nakosenga na bino bajeune, bozala nde na solidarité, na mayele ya koyeba kosala, koyeba koprofiter na baoccasion wana, baopportunité wana ekomonana. Ah oui, bamata, bakita, babaluka na mabele, Fatshi Béton aza nanu, epesa zuwa te. Yeke yo, oui.